Casarema.fr. Casarema.fr. www.casarema.fr. Voilà, nous sommes sous pasteur Charles Mongato sur les témoins de Jésus. www.casarema. Tout ça déjà devant inviter Nabiso pasteur Charles Monga. Mokambia Sion Yor Angola. Na bandeli na ndenge na lobaki pe la fois passée, les témoins de Jésus d'abord na qui ko remarquer que kombo balobaka chrétien, babengaka biso ba chrétien, eza kombo Yesu atikaka te. Chrétien eza kombo oyo et outie pa ya bapagano. Bapagano nde bamonaki ba disciple ya liboso ya Yesu, bazolo balokola Yesu, bazotambula selon ba principe ya Yesu, nde balobaki ke o baza penza ba chrétien. Elingo lakisa ya Yesu, ya Messia, parce que Christ elingo lakisa Messia. Donc tant bazo benga yo chrétien, elingo lakisa ya Messia, ya Yesu. Mais na solo nyonso exemplaire penza te elingo lakisa qui appartient à Christ. Donc c'est une propriété privée de Christ. Yango nde bazo benga chrétien. Mais eza kombo ba pagano nde babimisaki. Bon, namoni yango pe mabete parce que el bimaka pe na monoko nanga de temps en temps. Mais namoni nde koleka malamu kolobela ba disciple ya Yesu ko benga bango ba témoin. Donc toza beaucoup plus ba témoin de Jésus pour ebimaki na monoko ya yemoko Yesu. Alors mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins. Donc, c'est-à-dire que vous serez les chrétiens. Donc, biso, on dirait qu'il faut tous aller témoin de Jésus-Christ. Bisi kanyon so tozo kende tozo représenter de Christ. Donc, inspiration ane yaki wana. Kutanga Bible, na comprendre que non, Église eza ya Yesu d'abord, et puis ya mi balé, alors bito sala ba témoin na ye. Donc, biso toza beaucoup plus ba témoin de Jésus que ba chrétien. Que ba chrétien. Na moni wana peut-être na conception on a zui. Tant que kima mona ne balbandeko so balba témoin de Jéhovah pourtant on nzamba zalaki asalaki mokili bango bazalaki te bazala ba témoin te mais comment on dit témoin de Christ de témoin de Jésus et o laksake tant Yesu azalaki ezalaki tant o azalaki na ba porte na ye pembeni neti bino pe lelo bozo représenter Yesu Christ na mabele lelo problème nangé za que na ebité soko ozana tant na ebike eza penza muke tant otozanango pona kolobela makambo yo eza penza muke menena loba boye to fongana no Bible nazotanga na Ésaïe chapitre 43 nazotanga na verset 12. Ésaïe chapitre 43 verset 12. Bible lobi, c'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Wananzambe. Abengi bana Israël ba témoin. Témoin elingai ko lakisa teke bato ba mona ki ndenge nzamba sala ki mokilité. Eza nzambe ye moko lobi ke bino boza ba témoin na ngai. Na makambo nazo sala, na makambo nazo yebisa bino. Parce que kozala témoin elingo lakisa muto azo informer par rapport na ba preuve. Azo pesa akoyi kozabo bengi na kati ya tribunal. Aye ko pesa ba preuve, aye ko pesa information na makambo ya monaki, na makambo ya yokaki. Okoki kozala témoin oculaire, okoki kozala témoin auriculaire. C'est-à-dire nzambe abengi bana Israël ba témoin. Yango esika ba témoin de Jéhovah, ba kangamela ke biso toza ba témoin de Jéhovah. Qu'on a na expliquer, yango nazo bana ebiti soko bokozana temps. C'est-à-dire mukili oyo esalama na ba dispensation. Dispensation elingi ko laksa période o nzambe atritaka na mutu lolenge mokote na période mususu. Dieu est le même. Nzamba change akati, mais atritaka na mutu différemment. Première dispensation ezan ndenge nzamba atritaki na Adam, na Ève, na jardin d'Éden. Bazaki na recommandation bobele moko, boli ambumate o ezana katikati ya jardin. C'est-à-dire tango boli ambumate nde bozala toujours nanga. Donc Adam na Ève bazalaki déjà na vie éternelle moko boye. Ceux qui batikalaki kolia mbuma te aussi longtemps balia kaka mbuma te balinga ba vivre paix éternellement mais mukolo balia ki mbuma nde liwa ekotaki. Donc le fait ya kolia mbuma l'arbre de la connaissance du bien et du mal nde salaki te liwa ekota après nzamba bengani bango na jardin d'Éden ba bimi nzamba traité na bango lokola traitaki na bango na jardin te akomi ko traité na bango ndenge mususu
C'est-à-dire tant que boti Caïn à Abel, traitement est changé. Donc tu comme une deuxième dispensation. Deuxième dispensation, il y a l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Deuxième dispensation, nous avons comment traiter par rapport à la conscience. Nous avons la conscience na et on moni Caïn tant walinga sala Abel mabe, nzambe alobi na Caïn mabe za na katanda kuna yo, liboso a porte anda kuna yo tala. C'est-à-dire Caïn a sala qui déjà mabe kanisa qui déjà conscience na qui déjà corrompu. Kolongwa wana na jardin de l'étang babimisi bango, nzamba tambuli na Caïn, na Abel, na ba peuple noso ba botama ki tindenge nzamba ki kozana na Noé. Ba koti na kati ya arche, ba bimi na kati ya arche, nzamba changer dispensation. Et comme ici, dispensation, il y a gouvernement humain. Moutou, comme mukonzi ya muninga moutou. Bazo tambola bongo na Noé, titan nzamba ki kobenga Abraham. Nzamba tiki mukili mobimba comme nzamba moutou moko. Nzamba comme nzamba ya Abraham. Apesi siko promesse. Wana toza suna innocence ezaki na jardin de Dente. Toza suna conscience ezaki ya Caïn na Abel te. Toza suna gouvernement humain ya Noé te. To comme siko na dispensation ya promesse. Nzamba tamboli na Abraham na promesse. Abraham aboti Isaac na promesse. Isaac aboti Jacob na promesse. Jacob aboti les 12 bana na ye na promesse. Joseph akek boumbu na Égypte na promesse. Bango balandi Joseph na boumbu kuna na promesse. Ba umeli l'Égypte 430 ans na promesse. Moïse abotami na promesse. C'est-à-dire tant Moïse abimi na bango na boumbu, ba komi na Mosinaï. Tant ba komi na Mosinaï, nzamba longoli bango na promesse. Apesi siko loi. Tant nzamba pesi loi et comme siko yo po obengama juste et sengeli auto samibe ko nzamba pesi ba loi morale ba loi civile na les 10 paroles auto les 10 commandements. Ça dit nzamba tant pesi ngo na Mont Sinaï ezali suma ka ma promesse te et comme siko makambo dispensation ya loi eza tant bango ba ko tambula na Moïse ba tambuli 40 ans na désert na kati ya loi ba koti na kati ya Israël na Canaan na loi ba roi ba nikoya na loi ba Saoul ba David ba Salomon ba Ezekias ba Kab ba ngonyonso na loi Yesu abotami na loi Yesu ake na Golgotha na loi ememi Yesu ti na Golgotha tangu Yesu akufi loi esili nzamba komo travailler na batu par rapport na grâce siko moni sika na uti kotanga analobi ke no nzamba lobi boza ba témoin nanga awo eza dispensation ya loi. C'est-à-dire ceux qui au lobby aux témoins de Jéhovah, ceux qui te dit ma combat Jéhovah bien qu'ils a combat Nzambe, ceux qui te dit Madonna le baka Yahweh, ceux qui ont témoins ya Yahweh selon Isaïe chapitre 43 verset 12, et le mot là ça aux autres la témoin Nzambe par rapport à la dispensation et les cas. N'est-il le lobby que non ngai na osala la Nzambe par rapport ya fruit de la connaissance du bien et du mal. Et ça makambo les cas. Donc ils ont dispensation ya leloté, loi awa, et ça makambo et les cas. Si vous avez une dispensation de grâce, la dispensation de grâce, il faut tous les témoins de Jésus et non les témoins de Yahweh ou bien les témoins de Jéhovah. Donc, lelo, ce que nous avons la Nzambe. Nzamba komona yo malamu te eza po oyibite te. Ce que oyibite ko kansate nzamba komono malamu jamais. Ce que tosi saba ko kansate nzamba komono malamu jamais. Ce que zi mwasi abatu te ko kansate nzamba komono malamu jamais. Lelo nzamba zo mona mutu malamu mutu nini? Mutu azoyeba ke naza mutu wa masumu mena yambi mobikisi. C'est-à-dire il faut recevoir Jésus comme Seigneur et Sauveur par la puissance du Saint-Esprit. Pour Saint-Esprit ne mutu akoya katina yo abotisi yo na famille ya Nzambe okomi siko témoin de Jésus na dispensation ya grâce tozanango. Mais en tant que témoin de Jésus oyiba pete okobuka pe lokuta te po mutu azakati na yo asi alonga loi ayiba te abukaka lokuta te siko soko avandi kati na yo mo epo yibe zate mais ozo yiba te yango tende lokolo ozo yiba tende commission mo santu te eza po yibite te eza po yambi mutu yo alongoli ko yiba kati na yo nde obengami mo santu nzamba za lokomula makamu na lobi atanga que école pastoral yango nazo panza bongo boyena non théologie oko silisa théologie webi nzambe te. Théologie est bonzambe te. Théologie est classe. La Bible dit la lettre tue, l'esprit vivifie. Makomi e bomak, molimo e pesaka bommoy. Oyebi sokozo landa makomi, okoyi ko commettre ba plus grand crime par rapport aux écrits, par rapport à la lettre. Batu baboma Yesu par rapport à la lettre. C'est-à-dire, bas scribe, bas docteur à loi, par rapport à l'obéissance à la lettre, et tinda bango ba boma Yesu, bazo poser les plus grands crimes au mukile yebate.
C'est-à-dire que par rapport à la lettre, théologie est ça et si vous avez exactitude de la parole. Mais ministère est ça molimo santo. Muta ko saote. Koko benga ma mwana nzambe, ko benga ma témoin de Jésus. Et ça molimo santo. Et ça te pona tangaki pona kota ki classe. Na kota ki classe parce que nazaki déjà la foi en Christ. Muta ko tanga classe a komi athée. Andimaka nzambe te po atangi classe a luki ba erreur. Na kati ya écriture amoni pe ba erreur a sanksi ba erreur wana akomi kolakisa batu ki nzambe za lukuta makamwa nzambe za lukuta po atangi ya wana zolo ba be Kristo ko tanga kaka lettre eza bonzambe te bonzambe za molimo santo et puis na ebito so sentir naza animé na molimo nini oyeba ke naza na ba écriture to naza na lettre to naza na molimo santo mama mo abenga na lubangu alobi ndeko en tout cas par pasteur a kotima na profondeur surtout na likambo o etali ba musicien chrétien abi soko ko expliquer bango banze munini o esengeli ba yemba na église pourtant otali saki banze musu ba yemba bo eti église sili par nzambe za na kati wana te po limwa li dirige nzambe o récupérer par rapport na sika mais par nzambe o zani banze munini ko yemba na église no ko yemba na église ndeko na ngamba la ramazani sungangai nakota na polémique te sungangai mais toutefois nazana choix te soki na koyeko lobalika moko boye na lobaki la fois passée elobeli nanga nzamba juge ngai na likambo nga nazoloba mais nzamba juge nga te na ndengo bino bozo comprendre na makambo nga nazoloba koyembela nzambe nazongi na musique koyembela nzambe papa musique eza na importance ya kosakana te omoni nga natambulaka soki nazotambula na bataxi nazovanda na bana na santaka ke omona mwana aza na bible te na maboko mais aza na mp3 aza na nini na ye pen drive aza na carte mémoire na ye ati musique na musique omona ozotambula na mutuka chauffeur ati musique wana donc musique ezosala ete vie ya mwana nzambe ezoleka beaucoup plus na musique olandi okomona mutu akangi maloba ya musique omona bato mingi bazobi na musique c'est-à-dire le corps bouge mais l'âme reste stérile. Pourquoi? Parce que le message à bonzambe na musique est zate. Maintenant la Bible dit la foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Ce qu'on entend ne vient pas de la parole des pasteurs. Ce qu'on entend ne vient pas de la parole des musiciens. Musiciens koyi koloba na ye maloba et sepelisi yo ondimi yango. Kondima wana eza foi te. Kondima wana okomi convaincu na maloba ya musicien songolo. Mais lingo la tsate ko zui foi. Foi ya kaka na maloba ya Christ. C'est-à-dire bato bazo yoka musique akoyoka liloba moko eza wana eza ya Christ te lokola zaka na confiance ya musicien wana akanisi ke bateye maloba nzambe et bien azokanisa wana nde kondima nzoke baby CV na ye ngo pesa par exemple les ebele na Bible biloko belé ba musicien bazoyemba pona ko bebisa morala bana nzambe nako pesa exemple na baninze momoko boyemba mi mwakala emamba na Kikongo balobi wayadam baubakondwa yufula babonganti wawa moyo pe badia wawu bon Kikongo na yebi on peut très bien te mais natangi kombo mutu te na lobi musique wana soko tangi nzembo wana balobi Eva na Adam balé l'arbre ya bomoi. Est-ce que Adam na Eve baliaka l'arbre de vie? Tiens, baliaka l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Mais kuna bayembi ewa ya Adam ba oba kondwa ba bonganti wa moyo pe badia est-ce que baliaki ntia moyo? Non, baliaki ntia moyo te. Mais bana nzambe bayembi yango ba sepeli nango. Omona mutu andimi yango okoki pe kote yango. Erreur po yoki yango trop. Okomi convaincu na musicien ayembaki. Nakope sa deuxième exemple. Ndeko moko ayembi les quatre êtres vivants bavandi na kiti na yo nzambe babandi kotato la papa. Les quatre êtres vivants bavandi na kiti ya nzambe. Nzamba ke wapi? Nzamba longwe, nzambe na bango, nzambe na ngate. Nzambe na vanda na kiti ata na mabela vanda na kiti. Ata botami avandi na kiti. Ça dit tango yembi nzembu oyebi makambo lobite okoyemba ngota musupo isala succès okoyemba ngo me biso toza bato yo nzamba sungi biso de façon que tango nazo yoka na yoka nini balobi nakopesa exemple
nazaki na bande komo mususu bayembi balobi ke ba ko betelanga lisolo par rapport babi pasteur Yesu Christo tala Yesu Christo alobaki ke bino bolinga bo bomangai soki bo bomingai bozo accomplir le désir de votre père le diable. C'est biblique. Nabi oui, c'est biblique. Tuer Jésus, c'est accomplir les désirs du diable. C'est Jésus qui l'a dit. Le quoi Yesu mutalobi ngo changer ngote Yesu mutalobi. Ko boma Yesu, c'est accomplir les désirs de votre père le diable parce qu'il a été meurtrier dès le commencement. Satanaza mobomi buta e bandelo. C'est-à-dire liwa ya Yesu eze loko Satana sali yango. C'est-à-dire ko bika na biso to biki na liwa ya Yesu te. Bande ko balimbisanga na lobi ba comprendre nga, ba comprendre eloko ba bazo comprendre, ba comprendre mabete. Na lobi boye. Yesu abikisi biso na liwa na ete. Abikisi biso na bommo na ye. C'est-à-dire quand il a donné la vie, cette donation de la vie, c'est la vie de Jésus qui nous a sauvés. Il a fait un échange. Yesu asali échange, apesi bommo na ye, azui bommo ya mabe ya biso. Il a pesi bommo ya seko. Bommo wana nde bikisi biso esombi biso makila na Yesu. Nde sombi biso. Liwate tango apesi bommo erreur. Yona so ba posti na yo kanze mo babi kufa na yo ebikisi mokili kufa te mutebikisa mokili. Eloko ebikisa mokili eza bommo na yo ebikisi mokili. Makamna solo ba eza makambo eza na Bible. On comprend? C'est-à-dire bommo ya Yesu nde ebikisi biso. Yesu apesi bommo ipo bana nzambe babika. Tango apesi bommo nde akufi. Soko loba kufa na ebikisi mokili eza vraiment mabete. Mais bato bakozwa ngo parce que eza vraiment Yesu pa mekai ko bimisa ngo lokolo eza œuvre ya Satana. Ke ko boma eza œuvre ya Satana. Soko zo kende lokolo zo mona ngo malamu lokolo kufa mutebikisi biso oyebi makambo yo yembite. Nous sommes sauvés par la vie de Jésus-Christ. C'est la vie de Jésus-Christ qui nous a sauvés. Il a donné sa vie, c'est ça le rançon. Yangonde sombi biso. Yesu appelle ça l'ICC. Alobi boye, alobi ndeko moko alingai ko somba bilanga. Pona kati ya bilanga, ba perle précieuse ezalaki na kati. Bible lobi ateki nyonso azalaki nango po akende ko somba bilanga. Est-ce que loko sombi bilanga na pauvreté na ye? Pauvreté na ye te, mais tango ateki nyonso azalaki nango atikali po pauvre. Mais loko sombi bilanga wana ezati ko bozunio so azalaki nango akeko pesa po somba bilanga wana. Donc nous sommes ce champ là. Biso toza bilango yo wana. Yesu siko apesi onyo so azalaki nango lokola vie. C'est-à-dire liwana etende bikisi biso, mais za bomo inaye oyo asalaki po eta somba biso, yango nde bikisi biso. Na okende suna niloba mususu ya ndeko moko ayembaki. Na okende ndeko moko ayembi alobi pasteur Saoul, pasteur Samson alobi bongo. Mais bon, c'est-à-dire tozonga nanu na Bible Pasteur Samson aussi là, pasteur Saoul bon na ebité soka lobako aussi là mais na yoka ke pasteur Saoul, pasteur Samson bandi mikutu ba yebike ozasu na nzambe te eloko mwa bongo na yokango na musique ba musique on azolobela wana. C'est-à-dire ko yoka bongo ndeko na ngambala. Bon na ke kunate na oke na eloko na ina expliquer. Pasteur Saoul, pasteur Samson na idée que baza ba pasteur basi basila. Nenge Samson asilaki Nenge Saoul asilaki. Ce qu'on a expliqué par rapport na Bible. On comprend que tant que bandeko bazoyemba biloko baoyemba te. Na pesi exemple to zo Samson. Ministère nanga Charles eza côté ya batu sango malamu. Après côté ya bango babongola mitema. So babongola mitema na umela na bango na ko bongola mutema timo kolo Yesu akoya. Mais ministère à Samson ezaki ko boma batu. Ko boma ba Philistin. Soka bomi 3 asali nzambe bien. Soka bomi 10 000 asali nzambe très bien. Vous comprendre? Samson azalaki bongo. Tango azalaki nanu na nzambe. Avant comme pasteur Samson yamabi. Azalaki na nzambe aboma batu. Aboma ba Philistin. Aboma bangunya ebele. Mais Bible lobi akweyaki. Tango akweyi ba memie na temple ba memaki ye ba toboli misu. Ba vandisi ye ba yebaki te suki ne eboti. Problème nangeza nini? Alela ki pa na nzambe, alobi nzambe kanisa ngai. Tanga alobi nzambe kanisa ngai, Bible lobi bato ya bomaki mukolo wana baleki bato nyonso aboma tango azalaki nanu en communion na nzambe. Nalina tuna question. Question nalina tuna boyo. C'est-à-dire après kokweya okomona okosentir que Samson asaleli nzambe koleka ndenga azalaki nanu.
Naina loba nini? Naina loba teki ba pasteur ba kweya bongo ba sala nzambe. Non, loin de là. Pasteur soka kwe nzamba ko piniri. Bible lobi nzamba mona ka coupable innocenté. Soko za coupable oza coupable. Mabe na bango nzamba ko juger bango. Mais naina loba pona bandeko yonde bazo yemba mabe. Bandeko wana siko bazo yemba mabe na lolenge nini? Akanisi Samson lokola kwe akosala nzambe mabe. Batu musu bazalaka totanga verset. Tanga verset. Quoi totanga verset to profiter na bandeko bozo na so bo comprendre que pasteur aza avant kota na ministère aza lelo azalaki na musicien. Donc yango zo mona zo décortiquer makama musique aza na lito aza na oreille musicale ninga balobaka. Totanga verset na mosala nzambe. Bible lobi na Romains chapitre 14 verset 4. Bible lobi, qui es-tu toi qui juges un serviteur d'autrui? S'il se tient debout ou s'il tombe, cela regarde son maître, mais il se tiendra debout car le Seigneur a le pouvoir de l'affermir. Parole du Seigneur. Nazotanga deuxième verset. On a verset ba pasteur ba kanga ngo force ka koisami. Nazotanga verset na lobiso muta koisami papa. Ko kanza te so koisami nzamba omone malamu. L'homme selon le cœur de Dieu nzamba betaye. Nzamba zaka apasionado tende to ba na portugais. Nzamba zaka passionné te. Ndeti nzamba langwa yo, nzamba lula yo, sala mabe alingi yo kaka. Deus nunca ficou apaixonado. Nzamba lingi yo malingi mabe na ote. Soki pasteur osali mabe kozwa mbanu na yo, nzamba za apasionado na mutu te. C'est-à-dire soki pasteur asali mabe nga nazo tanga verset oyo. Deuxième verset nzamba za lokumu nazo tanga na Hébreu chapitre 13 verset 17. Bible lobi, obéissez à vos conducteurs et ayez pour eux de la déférence, car ils veillent sur vos âmes comme devant en rendre compte, qu'il en soit ainsi, afin qu'ils le fassent avec joie et non en gémissant, ce qui ne vous serait d'aucun avantage. Parole du Seigneur Jésus-Christ. C'est-à-dire, bato bazo kamba biso, lokola ba pasteur, lokola bato nzamba tie liboso na biso, toto sabango. Tozala na considération. Ceux qui bazo yima eza pona bolamu na biso te. Na ebité autorité nini musicien azui abanda ko loba mabe contre mosali ya nzambe. Autorité wana ndezo bangisa ngaye. Ya wana uti ko loba pona Samson asalaki nzambe tango akwenda asalaki nzambe koleka par rapport na ndenge ezaki liboso. Ya mibale nazolo ba pasteur Saul aza pasteur oyo abungaki milimo mabe koti kati na ye abandi ko sala mabe ti akene ko trouver na nganga asalaki mabe misato mabe ya liboso atumbi mbeka na place akotumba mbeka te mabe ya mibale atiki Agag na ba brebi ya minene kwa kene ko bonzela nzambe tangu nzambe alobaki boma Amalek nyonso Saul aki abomi ba Amalekite nyonso abomi biloko nyonso me ayena ba brebi grâce ayena ba brebi ezaki na misuni na mafuta po bonzela nzambe atiki na roi na bango Agag abikisi Samuel asilikaki ti abomaki Agag ya misato ake ko luka na nganga po nzambe abwaki ye deja makambo nyonso asalaki ezaki malamu te me yoka lisolo mukolo Saul akufaki ami bomi ye moko Saul ami tubi mbeli mais Amalekite moko azaki wana ayeko beta lisolo pa David po ebike roi abanaki ko luka aboma David donc roi Saul alingai ko boma roi David akeko ebisa roi David pour roi David asepela ndenge roi Saul akufi abi na bomi Saul tango abeti lisolo wana azaki kozela mbongo pa David mais na solo nyonso azwaki liwana ye ce qu'on a tuni ce qui David azalaki lelo frère wa yembi pasteur Saul David alinga saleni nandimite kalinga za na kimia David alinga la kisai ke ozana kimia te potangi osimbi mopakola mina nzambe David a dit qui es-tu au tout à loin de l'Éternel? Saul kolanda te po kwei nzamba ko jija ko pesa imbano na yango nzamba tindaki milimo mabe po basala ye mabe mais yo kokota ngote na pesi yo conseil na pesi mokili mobimba conseil ba ya mabe baza ebele olina na lobelo ko moko lususu limbisanga mwana nzambe alingia pusa na liboso tata na ye nzamba telemi wana pona ko adorer nzambe pona ko kumisa nzambe nzamba za na culte na biso
tolingi totombola ye ale tofukami biso nyonso tobandi koyembela nzambe munduki bangaka yango munduki tosaka yango wana nzambe azozwa lokumu penza koyembela nzambe na solo eza nzambe atelemi liboso tozomona ye te me tozondima ale tobandi kokumisa ye pusana yo za nzambe mata lusu likolo mata likolo bato nyonso vandi bisika bileki likolo nzembo ya action de grâce nzembo ya louange nzembo ya adoration yango ndeza but ya ba témoin de Jésus, c'est-à-dire adorer l'Éternel côté ya bato sango malamu komema sango partout pour affermir bato mais pour na nzembo chanter à Dieu ba musiciens bande kolanga ba yoka ba yembela nzambe basunga biso basunga pe bapagano nzambe nanga azwa lokumu bango façon ya kozongisa basali na nzambe na nzela ya ekozwa peta musu na sima musique mabete po bino boyoka banzembo ya bamisa mikili ba JBT ba wera te ba so banani te boyoka ba frère na biso to benga musique chrétienne peut-être na canal na bango ba pasteur be ba changer po to ebili na ngola ya kobombeza te ba pasteur bazokota ba mabala kobotola basi ba frère mambo bele ko escroquer même si le ba se retrouver dans la prison problème ozolo ba ezana ngola te ezana biloko oza plus pire que wana nga natanga quelque part na Nigeria ba pasteur homosexuel omoni nana loba boye na kozonga pa musicien nana loba boye omoni satana soka une église na maseke bato ba okima ba ebike oyo satana soka koti esika bana nzamba oyo na maseke te aroya bien alati bien azoloba neti mwana nzambe mais ce que vous umeli na yo sentir kaza mwana nzambe te aza arrogant pour satana loba kaka mabe na munoko na ye abimisaka ba blasphème malgré ba miracle, c'est-à-dire ceux qui ba koti une église eza ba koti ba ko s'infiltrer ba ko ya ba ko se déguiser en ange de lumière et puis akobimisa ba ministre de justice ndenge bible lobi mais au fond baza ya nzambe te to ko ba ngona misala na bango soko za na ministère ya côté ya basali na nzambe eza mabete okoki koluka ngo na ndenge nyonso mais oyo ya banzembo wana ezosunga te pona nini ezokanga batu mitema baya pa nzambe te po bayebike batu nyonso bazalaka kuna babeba babike ba pasteur nyonso na église eza baje papa lelo nga naza pasteur naza professeur tango ekomai na passeport na ngai fona pona musala nakoma pasteur te nakoma professeur. C'est-à-dire il faut na pona moko. Cause la pasteur, il mola ça escroc. Nga nazo biso za soni, oyebisa mutu za pasteur, nazo biso solo. Nazo biso makamba solo. C'est-à-dire so ba muni za na atana ba aéroport, ba ko fuyer, ba zo ba kata musoko ya na drogue, comme soko na ebité so ki partout eza bongo. Mais na solo no so cause la pasteur le eza soni. Pourquoi bandeko tozana bango ensemble bazolakisa ke ba pasteur kuna bazalaka souté bana nzamba solo baza souté évidemment bandeko ngo pe na kati bazosala pe mabe ezoyoka na libanda, c'est-à-dire kati na biso soko na ministère nzamba pesi yo lotomo wana ya kote ya bandeko okoki kobongisa ngo na ndenge nyonso okoki kosala ba conférence okoki kokutana na ndeko oyoki lisolo osololi na ye okoki kosala na bandenge bele mpona kobongisa basali na nzambe otinda ata message obiki pasteur naza na posa na yo na mona ki boyeboye okoki kobongisa ndenge nyonso okoki kobongisa nzamba kosonga yo okobongisa mona ekosimba au lieu ote yango yozo oyebi nazo biso solo nzamba alimbisanga na makambo na oloba soki emonani mabe pa bandeko mais nazo biso solo musique wana eza musique oyo esalaka ke so mutu ayoki yango ayebike ndeko yo azoyemba ya solo monita azobanga ba pasteur te, c'est-à-dire azobima lokola neti ye aza mosantu. C'est l'orgueil de la sainteté, l'orgueil de l'humilité. Oyezo sala ete bandeko bazobima neti bango baza basantu bandeko musu baza basantu te. Nzoka Bible lobi na se na tango moto aza parfait aza moyenge bene azate même pas un. Il y a même pas un juste, même pas un. Ata mon côté. Oaza mosantu soko yambi yesu tele kwa mokonzi pe mobikisi. Donc elingo laksa tango bango bazoyemba banzembo tokoki koyemba na église eza banzembo oyo ezokumisa nzambe. Donc qui s'adresse à Dieu mais ebele baluka banzembo ezo o baza ko s'adresser na nzambe. Deuxième personne du singulier bazo s'adresser na nzambe. Bazo sa nzambe tu es saint, l'honneur et la gloire t'appartiennent à jamais. Tu es saint. Bazo s'adresser na nzambe. Omoni ndeko yo ndeko na biso ale moloto. Ayemba nzembo moko
Aimbi on a troisième personne du singulier, mais à convertir en la deuxième personne du singulier, na même nzembo. Aimbi il a mis fin au règne de mes souffrances, ainsi qu'à mes errances, dans les mauvais jours et devant tous mes ennemis. En lui je me confie. On a zobé trabatuli solo. Il a mis fin au règne de mes souffrances, ainsi qu'à mes errances. Dans les mauvais jours et devant tous mes défis, en lui je me confie. Et quand j'écris El Shaddai, il me répond. De lui ma vie dépend. Je l'aime, je l'aime. Wana ebisi batu. Si ma balu la ngoswe panzambe moko. Alors tu as mis fin au règne de mes souffrances, ainsi qu'à mes errances, dans les mauvais jours et devant tous mes défis. En toi je me confie. Et quand j'écris El Shaddai, tu me réponds. De toi ma vie dépend. Je t'aime, je t'adore. Alobi na nzambe, à s'adresser na nzambe. Ça dit baluka na église, hein. Banzembo na musuba cantique, exhortation, eza mabete. Mais majorité baluka nzembo bazo yembela nzambe. Omoni makambo na oloba. Na biki bandeko balandinga bien. Bakoyoka mope. Soki bayoki batosi. Babani ko yembela nzambe. Mubule kolongola makambo nzambe. Moni so bazo yembela nzambe papa, nako gangela mutu. Atika mabe, na kokumisa nzambe, nzamba kosala ete mutu wana atiki mabe. Parce que c'est Dieu qui crée le vouloir et le faire. Yo kanisinga na kote ya batu na te batu nyonso batu babongola mutema. Non, kote ko bongolisa mutu mutema te. Ngana sali musalo nzamba tindinga. Mais pour mutu abongola mutema, il y a l'œuvre du Saint-Esprit. Faut molimo santo tout ta mutema na ye par rapport na malobo nzamba chekati na ngai. Ça dit ko gangela bango ya ngote zo sala ke batika. Mais loko kozala malamu, soki bazo kumisa nzambe. Bandeko musu bazo teya nzamba za nzambe aza capable ya kocha ordre na kati ya musala na ye. Mo tokoyi kokabwa nango totanga 2 versets. Actes des Apôtres chapitre 4 verset 12. Na 1 Timothée chapitre 2 verset 5. Na bandi na Actes chapitre 4 verset 12. Na tangi maloba nzambe na kombo na Yesu Kristo. Bible lobi il n'y a de salut en aucun autre. Car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été parmi les hommes, qui ait été donné parmi les hommes, par lesquels nous devions être sauvés. Bible lobi kobika ezana kombo mususu te, eza bobele na kombo na Yesu Kristo. Na otanga deuxième verset, 1 Timothée chapitre 2 verset 5. Na tangi maloba nzambe na kombo na Yesu. Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ, homme. Parole du Seigneur. Nazo soki saboye, ndeko na ngai, mwana nzambe, pasteur abik sakate. Mwana nzambe, église ebik sakate. Ko kanisa te ko koti na église na bino pona sina yoka ndeko moko église na biso ko koti mbala moko biki te. Église ebik sakate, pasteur abik sakate, mboka ebik sakate, elambe ebik sakate. Kombo moko ekoyiko bikisa bato na sena tango ezate bobele kombo na Yesu Kristo. Tozana médiateur mususu te à part Jésus-Christ de Nazareth. Oyo akoyiko sangisa mutu na nzambe. Nzambe po ya pa na mutu bobele na nzela ya Yesu. Mutu pa kene pa na nzambe bobele na nzela na Yesu. Lelo. Ya kala ezagi ya kala, mais na dispensation ya grâce tozana ngo, nous n'avons qu'un seul médiateur. Mutu akosa yo te. Après Jésus, il n'y a rien. Prophète moko te akoyiko bikisa yo. Ayalo bakenga prophète Yakobi sayo na tango oyo Jésus-Christ parce qu'il a crié tout est accompli. Tout est accompli sur la croix. Tobiki ne kulus. Il a accompli toutes choses même le futur sur la croix. Comme matana na likolo a accompli ça na croix. Koya na endenga koya c'est accompli sur la croix. Tant que vous allez enlever c'est accompli sur la croix. Ce qui mutoye alinga la ksobo nzambe il faut la ksao là où tout était accompli. Il faut la ksao nde kulusu. Ce que c'est kulusu te c'est ka zolo ba makamususu. Muto akobiki soit zate bobele Yesu Christ. Je te montre c'est Jésus là. O azanzambe na yo yamba ye bondela kana kombo na ye okobika nzambe nanga apambola biso bansi. www.kazarima.fr Kazarima Production vous présente un nouvel album, Mon Berger. L'album Mon Berger du frère Nixon Mavinga. Frère Nixon Mavinga, bête la biso louange non-stop. Bana nzambe babina.
boyoka album Mon Berger pour banguna na bino ba pakata mbangu. En toute occasion, favorable ou non, il est bon de louer l'Éternel. Mon Berger eye na biloko ya sika. Olingi okoma muta sika. Somba album Mon Berger. Mon Berger, déjà dans vos bacs. Retrouvez votre album Mon Berger chez les meilleurs disquaires. Binela mokonzi na yo sans limite. Album Mon Berger makambo ya sika. Nazalaki bolubu olatisinga elamba ya pembe nakomi peto na miso na yo mokolo elanga nanga ekobotambuma. Mon Berger, déjà dans vos bacs. Olingi oyeba ndenge babinelaka oya kofa pe asekwa. Somba album Mon Berger. Disponible sur casarema.fr/boutique.